Akinaka na Martin, akokota makambo ya Wazekwa ya nini? Ye azalaka misa to aka boxer? Nga aza epa Jesaki. Wazekwa, okozela, okolemba. Masini eza nde ya Jesaki aza. Bana Masina botikali. Tu totikali ya epa Jesaki kuna. Nakosa wana boxer kuna abeta bato makofi, eza toyoka nde ndule, toboma makofi, toyoka. Eloko oyo ya Jesaki oyo ozozela oyoka, eloko oyo ya Jesaki oyo ozozela bino oyoka eza neti? Itabe eti taba bora wana nde yango nde tozele kotondisa terror. Ntango pa Wazekwa meko bokeyoka ngo kaka pa Wazekwa. Ah, toyoka ye nde mutu ayemba Wazekwa te, ye nde mutu abimisa respiration ya cli na ye. Wazekwa ayemba yango te, so ayemba yango tofiotole kuna ya Marti. Ah, nde Jesaki enda koyemba eloko na ye. Mutu ya mutu, yemba eloko na yo. Oyo barabi eza nde biso o kulu na ebundama, tokeka kota gumese papa ta bakulu na. Kangaka nde mpena bakulu. Tokanga bango nyonso, koto nyonso oyo bayebi te. Sala mpe sécurité ya concert ale. Makali me bato bateni mpe baza awa, toza complet awa, bato bateni. So bandeko bakolinga mpe koloba. Awa nyonso eza awa, yaya gumese ata biso nde awa mpo na bato ya misala, totakola misala. Biso toza biso bafaser ya municipal, bafaser tobota awa, tokosa bana biso, bana bango ye bakolikolika awa na kati ya municipal awa. Toza misala te, nini te, nini te, mais gumese asunga biso na mwa milio mike mike oyo elekaka na kati ya municipal. Apesaka mbongo na ke mafaser babila biso ya teka. Municipal ya Masina eloko te, eloko te. Azalaka boxer. Misala bafaser banonga. Asekwaka boxer to aka musicien? Opesi peta misala, bafaser banonga esili. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez sur votre chaîne Congo Essengo officiel plus télévision. C'est l'heure de votre émission Clégie Show, Clégie Motor, hein, au Penisa Air Topesaka Show. Nous sommes en direct de terrain municipal de Massina pour le concert. Il y a Gestac Tipo Ina and Play, il y a déjà kozwa image. Il est 13h, si je ne me trompe pas. 13h, 13h24 de Kinshasa. Nous sommes au stade municipal de Massina, là où le concert aura bien lieu. Eza awawa concert de la part ya Gesac Chipoi Set and Play. Toza awawa. Un grand merci à toi Armel Wombo, hein, qui est derrière la caméra. Pourquoi pas à Berly Vengamente Montréal, général manager Clovis Fimpa, mon boss, na pesi yo mbote ebele. Pourquoi pas na AG du stade, papa Guilain Fimpa, je te salue aussi, na pesi yo mbote ebele. Grand prêtre Maya Moto, Maya Tumwa, motema Mantimba, na pesi yo pena bambote ebele, mokakoswa papa, na pesi yo bambote ebele. Et pourquoi pas na Chic Betoko, les barons de la Sainte-Geneviève de Bois Paris, na pesi ye pena bambote ebele. Je sais pas si Armel Ombo est déjà prêt à memanga bat bamona installation ya podium. Donc makambo nyonso tout eza carré, makambo nyonso tout eza carré. L'événement aura bien lieu il y a pas longtemps. Nazoya, nazoya. Ouais. L'événement aura bien lieu ici. L'événement aura bien lieu ici, hein, na stade municipal ya Masina. Bazo monter déjà podium, bazo monter podium ya Gesac Chipoi Set and Play. Awa nde place bato bakobina. Nayebi te, Armel, zwelanga image, zwelanga vraiment image de comment ça se passe ici. Bauti komonter podium esili, je crois bien, il y a pas longtemps bakomonter bainstrument rapidement. Tokokende tokepa bandeko baza na mwa liloba ya koloba rapidement. Un grand. Boss Gianni Tambou Business, le boss Gianni Tambou Business, je te salue. Le boss Gianni Tambou Business, soza posa pantalon jean, tosomora la maison Gianni Tambou Business. Bonjour ndeko. Bonjour papa. Santé, ça va? Ça va calme. Tokuti yo awa, tomoni déjà installation ya podium, makambo nyonso tu. Tokuti yo mpe awa, okoloba nini mpona Gesac Tshipoyi na Ced Play? Yo ozala awa to okende concert ya Félix Wazekwa? Te, tozela mpena Gesac na kati ya Ntango. Bana Ntango bazelaka ya Gesac aya, makambo to eleka calme. Ozelaka Gesac? Tozelaka Gesac kotaka. Bana Ntango balataka calme, makambo to esimbami na tya kuna tokete. Ntango nde makambo. Te, a nde makambo eza, tozawa tozela mabele ome ya moral. Ah, bana Ntango oyo nyonso oyo toloba mai, toloba lo, ah, Ameriki ya nde toyebisaka bino ke mai yango nde ebomaka moto. Toza basa frontière na kati ya municipal, Baaméricain, Baarabi, biso Bacongolais, ngai na Congolais, Amérique, Baarabi o. Okende concert ya Gesac ya Félix Wazekwa to ozala awa? Nazala awa, nasepela mpo bato batonda ebele te, abetaka bien kaka, tosepela mpe kitoko, toyambe mpe bien, ye moko amonaka nde makambo eleka. Oki ya Félix Wazekwa te? Jamais akokende mpa na ye, esimba mpe te, mpo nasuta mpe Félix mpe te, nazalaka mutu na ye kaka, naza mpe kaka mpa na ye, nasuta mpe kaka mpa na ye. Merci ndeko na ngai. Mpo nini okei concert ya Félix Wazekwa? Bon, biso toya bana Ntango, tozalaka concert ebetama kuna, batransport eza te, badésordre eleka ebele, tozaka a tozala ti mpo abeta biloko wana banda obeta epa vie. Cri oyo ozozela pena ya Gesac Tshipoyi oyo emarka oyo eza neti? Te, bacri eza ebele. Ah, bon, yoka bile eloko aloba bino aloba nini, bino bana bodike baphotocopie, bakatisa frontière te, sinon ta ocharge na bango seke tipo eyaka na makambo. Tozela ye kaka beta biloko yango, esala biso kani. Merci, c'était là mon frère. Ye nde mpena tozwi ete ebele nayebi te so oza lisusu na maloba mosusu ya koloba, mais so mutuka moko eye, babi ke non, okota okende concert ya Félix, okota mpe kaka te? Te, tozaka a biso. Tozaka. A tozela mambo wana nde elekaka. Oyoka nzoto ya mama misuni. Tozaka a tozaka tipo ya rapele biso kaka biloko ave toyoka konka a. Bonjour ndeko na ye, kaka yo oloba no te, naleli. On est toujours en direct ya terrain municipal ya Masina. Ok, wa bonjour, bonjour. Soki liloba oloba ezali oyo oloba, okende concert ya Félix Wazekwa to otikala awa? Ofoto Baaméricain, Baarabi, biso nde oyo bakengela Baaméricain, oyo Baarabi, eza nde biso oyo kulu na ebundama. Tokeka kota gumese papa ta bakulu na bango. Kangaka nde mpena bakulu. Tokanga bango nyonso, koto nyonso oyo bayebi te. Sala mpe sécurité ya concert ya lelo. Makalime, bato bateni mpe baza awa, toza complet awa, bato bateni. So bandeko bakominga mpe koloba. Awa nyonso eza awa yaya. Gumese atia biso nde awa mpo na bato ya misala, tosala misala. Biso toza biso bafaser ya municipal, bafaser tobota awa, tokosa bana biso, bana bango ye bakolikolika awa na kati ya municipal awa. Toza misala te, nini te, nini te, mais gumese asunga biso na mwa milio mike mike oyo elekaka na kati ya municipal. Eloko nini okoloba mpo na Gesac Tshipoyi mpo na lelo? Te, mpo na ye mpena alobeli pena te, akeka liboso, ake pena liboso papa, ake pena liboso, tofuli ye pena ake liboso, ake pena liboso, tosepeli makasi, topesi pena honneur, akeka. Mai combien? Oza nani yaya? Ya nango mbongo moke. Pesa to bayango mai, tika. Eza mais kasi yango wana napesi ti, napesi bomela mai ti. Ouais, c'est Ngala faser na bikelaki na te, ngasa partout partout, ataka benga, ataka benga, pesaka mbongo na ke ma faser mabila ya biso ya deka. Municipal ya Masina. Misala ya Eloko te, azalaka boxer. Misala bafaser banyonga. Asekwaka boxer to aka musicien. Opesi peta misala, bafaser banyonga esili. Bonjour ministre, santé, ça va? Ça va bien yaya. Ministre, toye awa na terrain municipal ya Masina mpo. Toyeba, tomoni bainstallation, toyebi ke Wazekwa e nani Gesac Tshipoyi akobeta awa, tokuti yo mpe awa. Okozala na concert ya awa to okende concert ya Félix Wazekwa? Nakokende te, naza nakumisa mwana mai, mpo eza mpe première fois namonaka abeti eloko na ye moko na ndenge ya biso awa na kati ya municipal. Biso nde tozala na kati ya municipal, soki bakosouleve bien na banzembo ne ya sika, tokoyoka ye mpe tokorépondre maloba ya bien oyo nga asuki yango wana. Merci Armel, rapidement obi. Mabonaki naka na marti, nakokota makambo ya Wazekwa ya nini, ye azalaka misa to aka boxer. Nga aza epa Gesaki. Wazekwa okozela, okolemba, masini eza nde ya Gesaki aza. Bana masina botikali. Tu totikali ya epa Gesaki kuna nakosai wana boxer kuna abeta bato makofi. So eza toyoka nde ndule, toboma kofi, toyoka. Eloko oyo ya Gesac oyo ozozela oyoka, eloko oyo ya Gesac oyo ozozela bino oyoka eza neti? Itabe eti taba borana nde yango nde tozele kotondisa terrain. Betango pa Wazekwa, me boke yoka ngo kaka pa Wazekwa. Ah, toyoka ye nde mutu ayemba Wazekwa te, ye nde mutu abimisa respiration ya cli na ye. Wazekwa ayemba yango te, so ayemba yango tofiotole kuna ya marti. Ah, nde Gesac enda koyemba eloko na ye, mutu ya mutu yemba eloko na yo oyo nga asuki yango wana. Ok, déjà nous chutons petit à petit. Tobe tokozwa temps ebele te, tokozwa mpena minute ebele te. Armel, zwelanga mpena terrain, zwelanga terrain, zwelanga terrain, zwelanga terrain, zwelanga terrain. Nasi kozozwa terrain mobimba, makambo ekozala awawa, makambo ezala nde mpena awawa. On est pratiquement à la fin de cette émission. Tokozala à 18 heures mpo tozwa confirmation ya concert, mais Félix Wazekwa na stade de Martyr awawa eza mpona Gesac Tshipoyi na Sed and Play, bango nde baobeta a. On se retrouve prochainement vers 18 heures ici. Municipal na azwa image, natala mpe banani bagesac oyo eloko présente na ndenge. Armel. Te kwa to otikala awa. Ofoto baaméricain, baarabi, biso nde oyo bakengela baaméricain, oyo baarabi eza nde biso o kulu na ebundama. Tokeka kota gumese papa ta bakulu na bango. Kangaka nde mpena bakulu. Tokanga bango nyonso, koto nyonso oyo bayebi te. Sala mpe sécurité ya concert ya lelo. Makali me bato bateni mpe baza awa, toza complet awa, bato bateni. So bandeko bakominga mpe koloba. Awa nyonso eza awa yaya. Gumese atia biso nde awa mpo na bato ya misala, tosala misala. Biso toza biso bafaser ya municipal. Bafaze tobota awa, tokosa bana biso, bana bango oyo bakolikolika awa na kati ya municipal awa. Toza misala te, nini te, nini te, mais bourgmestre asunga biso na mwa milio mike mike oyo elekaka na kati ya municipal. Eloko nini okoloba mpo na Gesac Tshipoyi mpo na lelo? Te, mpo na ye mpena alobeli mpena te, akeka liboso, ake mpena liboso papa, ake mpena liboso, tofuli ye mpena ake liboso, ake mpena liboso, tosepeli makasi, topesi mpena honneur, akeka. Mai combien? Oza nani yaya? Ya nango mbongo moke. Pesa to bayango mai tika. Eza mais kasi yango wana napesi ti, napesi bomela mai ti. Ouais, c'est ça. Ngala fazer na bikeleke na te, ngasa partout partout, taka benga, taka benga, pesaka mbongo, pesaka mbongo na ke. Ma fazer, mabla ya biso ya deka. Municipal ya Masina. Misala ya fazer, pesa. Pesa eloko te, azalaka boxer. Misala, bafazer banyonga. Asekwaka boxer to aka musicien. Opesi, pesa misala. Bafazer banyonga, esili. Bonjour ministre. Santé, ça va? Ça va bien yaya. Ministre, toye awa na terrain municipal ya Masina po toyeba, tomoni ba installation, toyebi ke Wazekwa e nani Gesac Tshipoyi ya kobeta awa, tokuti yo mpe awa. Okozala na concert ya awa to okende concert ya Félix Wazekwa? Nakokende te, naza nakumisa mwana mai, mpo eza mpe première fois namonaka abeti eloko na ye moko na ndenge ya biso wana na kati ya municipal. Biso nde toza na kati ya municipal, soki mpe akosoulever bien na banzembo ne ya sika, tokoyoka ye mpe tokorépondre maloba ya bien oyo nga asuki yango wana. Merci. Armel. Rapidement. Obi. Mabonaki naka na marti nakokota makambo ya Wazekwa ya nini, ye azalaka musicien to aka boxer? Nga aza epa Gesaki. Wazekwa okozela, okolemba. Masini eza nde ya Gesaki aza. Bana Masina botikali ko. Tu totikali ya epa Gesaki kuna nakosa wana boxer kuna abeta bato makofi. So eza toyoka nde ndule, toboma kofi, toyoka. Eloko oyo ya Gesac oyo ozozela oyoka. Eloko oyo ya Gesac oyo ozozela bino oyoka eza neti. Itabe eti taba bora nde yango nde tozele kotondisa terrain. Betango pa Wazekwa, mais boke yoka ngo pa Wazekwa. Ah, toyoka ye nde mutu ayemba Wazekwa te, ye nde mutu abimisa respiration ya clean na ye. Wazekwa ayemba yango te, so ayemba yango tofiotole kuna ya martyr. Ah, nde Gesac enda koyemba eloko na ye. Mutu ya mutu yemba eloko na yo. Oyo nga asuki yango wana. Ok. Déjà, nous chutons petit à petit. Tobe tokozwa temps ebele te, tokozwa pena minutes ebele te. Armel zwelanga pena terrain. Zwelanga terrain, zwelanga terrain, zwelanga terrain. Zwelanga terrain. Na asi kozozwa terrain mobimba. Makambo ekozala awa awa. Makambo ezala nde pena awa awa. On est pratiquement à la fin de cette émission. Tokozala à 18h po tozwa confirmation concert, mais Félix Wazekwa na stade de Martyr awa awa eza mpona Gesac Tshipoyi na Set and Play, bango nde baobeta a. On se retrouve prochainement vers 18h ici. oyo etourne na Stade des Martyrs. Municipal na azwa image natala mpe banani bagesaki oyo eloko présente na ndenge. Ahmed. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec diven ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!